parce que petit conseil pour Nandeko. yango na lo bawana conseil zate merci 7e baga eloko sali tshela tout badi moi na muluba ya bakanlengelas bakandekesh babichidi bichidi bibini bilengela voilà c'est un muluba qui se respecte babi muluba oyo ayambola bi vérité semba za libéré nzambe pe a libéré oza libre oza libre okobala nata 170 mibali bongo yoka masia na robo ya ebisio ba retard nyonso a récupérado ozo comprendre donc merci beaucoup nzambe asungi yo biso ba auto tikali na ozonga wana biso ba auto tikali to rejoindre cette to rejoindre cette to bongo la mitema nzambe o sepela so poser no important ezana ba mvutima et le moi danger kuna teni non voilà to bongo la mitema non na tiko lo batesko o kataka micro o ba nga no lo bati nani na boka banu boka wanu kataka nani na banu boka wanu kataka micro il la top nzoto nga pena na lata ngo penzoto ya pena bulo na yo eza cop na nga na sepela kanango ele beta mona mobala muke mon bulo ko na innocent bi mobi na linga kayango siko lelo no sepela mikolo bi na filavi era kwa jarango bino boye bite sekele na motema na koyebisa moto te. Maréchal Rivekono, une nouvelle chanson en mémoire de Strebos Niarchos, les lauréats de la SAP. Bientôt dans vos bacs. Rivekono, à l'obi à blaguette. Bientôt la sortie d'une nouvelle chanson, les lauréats de la SAP. Écoïne en mémoire de Strebos Niarchos. Mombele Niarchos, Azalaka petit fils à Kokonga Lema. Azalaka kobina pe azalaka koyemba banzembo pona revendication ya batwana ye take pesa bateke nanya kozanga na nzembo oyo yo lingi libanga Luka Rivekono oyo hymne national ya mausolée ya Strebos Niarchos des lauréats de la SAP pona revendication ya batwana ye take pesa bateke. Sepela TV et yena makambu ya sikali susu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet na Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso wana 4K machine ma daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public est bandit. Y'a mon bon des fois pembe. Didier Masuki, Andy Chou, Narcisse Desaron, Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi, les Soladama, Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi, et totalement, Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi, les Soladama, Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Naga naza ya biso naga kilema tukindeko kutala na biso avis de public deko nagako kilema tukinde parce que le long deko eza nefe parce que le long deko toko sepela le mokopé oyo binenga avis de public. L'escobar de la presse congolaise vous dit bonjour, bonsoir. Ça dépend ya ngonga o que na bozo temps ya kolanda vidéo. C'est vraiment votre humble serviteur louange Matembo l'escobar de la presse congolaise. Tolo balisu sunini. Hein? Toza vraiment la terre au solo masolo ebelé té mais Nazara Ragis na invité na ngai o azali actrice, artiste et comédienne.
Maman epela moto. Donc yende tozana rata plateau to rezoitin vraiment robeta masolona ye par rapport à makamboto za ko circuler. J'espère que mututu azwaki temps ya ko yoka ndenge nini keno bazwaki temps ya ko citer kombo na ye na ba bêtise moko boye. Mais ye moko azana kata plateau na biso nde akozwa temps ya ko éclaircir biso est-ce que makambo balbaki na kombo na eza yango to yango te. Poki sinjora esi déjà keno azwaki temps ya ko bo yango déjà na micro na biso. Donc tozana maman epela andi tozo temps ya robeta mo mki masolona et puis koyeba comment ce groupe neza ko évoluer na bande otu bazana kati wana musala ezo salima ndenge nini. Voilà, merci. Donc j'espère que bon déjà invité nanga aza déjà na biso na kata plateau awa et sali bongo maman epela epelos bonjour. Ouais, bonjour. Boni Moko. Hein? Par rapport Que tu n'as bonite. Bonite ça n'ingale ça question. Santé ndenge nini? Bien. Voilà, donc comprendre c'est l'ambiance. Il y a une émission déjà que non pour la Rosalana, artiste et comédien. Le club ba maman epela bo faut zala parce que baza bato ba sepelisa bazo sepepe bazo continuer toujours ko sepelisa biso bino bato tout bozo atteindre ko tela biso na kati ndako maman epela boni sango ya mouvement. Ouais, bébé Golden aza bien. Moi naza bien Golden donc mouvement zo continuer ka ba jeune nango. Répétition, tournage. Ndezala kaka dans mouvement kitoko po bana bazawana internet sekunje machine mindele fils Vemba bazawana mon pépé donc bana bazawana babongoto bobo donc bana les enfants sont là ça va. Voilà. Yémorabi que non groupe tout ça va. Maman epela depuis au fond la groupe Golden si je me trompe pas comme groupe yangwana et c'est déjà combien de temps? Groupe Golden est formé en 2010 na 2010 les 10 na 10 ans et 10e mois. Pourquoi chiffre 10 10 10? Bon, ils ont horoscope. Tant on a eu une décision sur le groupe, on a été dans salle en haut. Donc décision est qu'il est 10. Écoutez qu'il y a 10 mois. Moi il faut dans mon horoscope. Voilà. Et ça par rapport à Nini que préférez ça la groupe na yo kaka na ba air wana en tout cas ils ont horoscope. Yo dans hôtel na air na montre hôtel na 7h 7 minutes 7 minutes 7 secondes. Ils ont horoscope. On a botama na juillet le 20 juillet. Moi on a botama le 20 juillet. Vous comprenez? Donc ils ont horoscope. De fois dans ton horoscope pour comprendre moi on a une nature quoi. Voilà. Maman epela. J'espère que batutu basozo atteint en Kolanda yo. Si on a profité de l'occasion qu'on fait sa mbote na LK Lokombo, il y a maman Adeline et mbote aussi na ya Gabi Zanga de Belgique, l'homme y a ba charge ndengezara par rapport à le monnaie le plus cher livre sterling, il y a Matou Matembo, ba mbote no esika ozali. Tika na pe sa mbote aussi na mon grand Balbi Sakaneno l'international na kata Luanda mona mobile o akenda monde entier, atambola monde entier. À Kendara, à Zongaka, un Américain en Angola. Ouais, parce que Babika y a soit au tambola par rapport à ça. Ça tourne en fer. Au lobby? À ça tourne en fer. Maman epela au monde d'Azabou, ndenge déjà que nous avons temps, il y a comme on a azo sepela. Parce que ça parmi batou au que nous basengal, nous en a posé na yo comme maman epela pena boye. Ce n'est que ça langa bien fort. Maman epela étant qu'artiste. Balbi Sakaneno aza mutu okeno aza fanatique na se plana yo. Balbi Sakaneno atambola le monde entier. Papa, tu as marché tout le monde. Moto. Ma si elle rabonne. Est-ce que vous êtes tourne en fer? Balbi Sakaneno. Pour na bi mutu atambola so tel ma connaît za na poussière. Est-ce que yo tambola ma kolo propre bongo babi? Il faut comprendre tout. Ah, tambola vie na kata avion hein. Oh là. États-Unis, Belgique, Paris. C'est l'oiseau vol. Ouais. Il penza za la bongo par rapport à je crois bien que non. Nazara na posa na yoka maman epela ton azolo bana émission maman epela. Est-ce que ça le monter pour que epela ça ba fanatique no nyonso par rapport ya caché na yo ndingo jouer là. Bon, pour na caché na ngai makambo aiza ma caché te. Vous avez tout sur ma caché
Par rapport quand on parle des cachets, c'est-à-dire selon tonalité non on joue là. On appelle ça les cachets par heure au jeu. Il y a une différence des cachets. Et ça cachet tellement motali ya mbongo na cachet ça kana o batu ba ebelo kana identité na yo kana mame pela a jouaka tonalité ya ba mongo. Tu peux bangala. Bangala oui donc si vous voulez que je dise à papi que je suis à votre côté, là, je me présente Moroto Kosobabi, Masiana Robot. Et là, que je sens bien, les bossons n'engagent pas Sandra Buku. Babi, moi, moi, si moi, Mayere. Si ma pèse, il y a comme il y a beaucoup, il y a beaucoup li. Atangami, Sandra Buku, il y a moutazo, ça, Makambo. Côté, on a moutazo, Simingai. Nazo ninganate. Donc c'est razo sur le Sandra Buku pour mes colonies sur la émission sur Ragano, oso parler sur Sandra Buku. Na ebite là on na salié. Azam kitoko azam mi sur ligbolo boye. Sandra Buku na ebisi yo azo sala ngai satema. Ngai moko na tali ngai bongo ya Serge Mata. Ya Serge Mata après la page c'est l'écriture. Ya Serge Mata après la page c'est l'écriture. C'est pas grave. Yango moni ngai nazo zunguluke kakawana. Je dis Sandra Buku. Yemo to asimi be pitre nyoso. Après beaucoup, on a de la page, ce sont des écritures. Voilà, merci. Donc Barbie, non, après la page, c'est les écritures. Donc ça dit que ceux qui comprennent bien l'écriture, le bacano, et ça code 10 chiffres, et ça l'ira bien. Tu comprends? On a beaucoup d'écritures, non? Des écritures qui sont écrites là dans la Bible. Et ça, beaucoup de Mukandait. Moto. Voilà, merci Epelos. Donc, tous les autres qui ont développé, toujours dans maman Epelos. Epelos, na bula vie na ngade d'angadios. Moto mo prêtre, mo na timbe ba mbwengi mo keke sengenze. Nyamango ako. Vie lobi Epelos. Ngabi ngadios. De ba siwane sala biso bien na chic choc loyenge quoi. En même temps, on y peut pas plus le boko. Titi Elvis. Parce que tant aux orateurs, il y a autant à combo, il y a Vingadios, l'émission, et rappelle la Kaonine. Et rappelle la bonté, non? Et rappelle la bonté, rappelle la bilingue. Parce que Ngade de Ngadios, c'est maman Epela. Pour me taper, c'est comment maman Epela, c'est Ngade de Ngadios, prêtre. Soit pesé comme maman Epela, n'a pas un combo. Tant le bien Ngade de Ngadios, c'est maman Epela, mais pourquoi le ngoa chic choc le ngue? Mais non, pour âge, pour ça, n'a quitté. Au moins, tu n'as aucune vieillesse. Ah, j'ai pour ça, il faut ça la groupe là. Oui, mais il faut n'aboter la coco banane. Il faut pas coco bazar. Ah, oboya. Mais bien quand même, bokena ndeng moi bien té, na chic choc le ngue. Na ndeng bien. Papa va nga kende va plus loin Nike. Mais toyoka que non, on y go excuser ngana tout na question. Na tout ni juste question permettre ngana tout na question na ngai. 11 ans plus tard. Ba question za ngai. Question est ça. O tena tout na ba question eza nga ba réponse eza yo. Na habité mateba. Na lobby té que non nazo poser on ba chic choc le ngue. Na lobby o moni so libandi bandi ko yela on a vie. Libandi. E bando yela on a vie quoi Momo. L'homme de la chauve. Momo mondial bambo te siko zali. Et puis voilà, tout développé na musala na biso oyo to elaki. To me capé ko solato me capé ko ki maman muke par rapport à bablo muso muke ndenge zalaka non maman Epela depuis au salle groupe Golden depuis 2010 style 2021 surtout tali très bien que non c'est 11 ans déjà et le connu déjà au groupe Golden et ça là et puis au que non iningi sa monde entier to pe Congo Kinshasa en tout cas Golden a sala biloko ebele et a jeté non na monate parce que et ça l'a bien un jour. Président Elombe à Soukali. Mobile veut dire l'homme. Donc merci président. Plus on lui pena ba mbote belé taka président na biso ya alwaka. Et puis là. A te pose. Au mon vie hein. Ko kende mala kaka ndenga zolo bande mangamna so yali. Donc président Elombe Soukali il a sa façon aussi hein. Donc totalement le bureau la biso Simba. Tokiti wana po to mona ba président va 20 pesa ba mbote to za OK tournage président pena le bien pe la félicitation aux ali moi si o ba se belé bo sali ba groupe mais moi so sala ba pièce au sentir que non pièce c'est Betty affaire à Kanda affaire à Nzango vous comprenez parents vie vous ba titre hein donc alors nga pena félicitation et ça nga bien le ko ne kanganga na la na la mukana parce que félicitations à Elombe elle quoi après un diplôme d'état donc Elombe président Elombe après son félicitations na travail au salaire ba ko des diplôme d'état la tête
pourquoi quand le président Elombe sort le bongonde et ça diplôme d'état pour c'est quoi ça président non aza président ayebi makamba arob biso za salango non yes biso de botamite za salango déjà na salongo pas aza pe mona muke ko lega yo moni ndemo mandefu koto ezate koto esotabo ye pena sama ndefu yo pena ningo za boy ko nzama acha projecteur ya mabandi par rapport ya libandi awa do ozama bandi partout yo bon na mono na plage oyebi ntango ozozwa tin koloba libandi awa baplace ozolakisa yango ozomona keno zela nanu awa na kati no libandi moeza koto mandefu na kati yo mo mto parola siko ozobule ping pong mpona yo yango olakisa nini na ndenge nzambe atiaka projecteur ya mabandite dans un idée dans la souki donc au moins tant so bongo nazokende directement nazomona juste Mike Duchesse makambo on le très bien que no bino ba artiste comédien na ba comédienne bozakeno après tournage bokendara directement de s'il vous plaît laissez-moi parler s'il vous plaît ba question za nga ba réponse za yo plateau za ngai non comme on ça invité na ngai plateau na maki Plateau Market, bon, ça va d'accord. Ozozo attend, yako sloba. Oko loba na yo. Tant à zuitan lobi bongo. Et tant yo soba déjà très bien que non yo ozali libandi awa. Il ngolo ben. Bien sûr, mais est-ce que mon en quatre? Plage, tant na plage, on tika na nini? Na slip non? Bon slip quatre au mon tika. Oh, za poil. Mi pene no oh, za poil. Yo mo baka oza mi pene ba poil mo acoustique. Voilà, on a ça langage qui est et ça qu'on arrange ngaité donc ça yemoko dans la zone attend loba. Et ba poil moi acoustique, ça mi laité mi quoi ba diota oh acoustique. Oh bossa na ngoto to so la rabino. So ya zio da so ba ngo po yo ibisa ke to so na yo. Mame pela. J'attends ya ko expliquer biso d'abord par rapport ya ba dire yande ko na bino yande ko na bino Mike Duchesse o azali comédien le club s'il vous plaît. Omoni soki mutameli mongonzo esale bilwalo ame pitolo. Wana la Duchesse. Yono yebi mutalo ba qu'on c'est la Mike. Oui bien. Peut pas to zo dans la vidéo. Oui tant to bana na ye na azozo bilamba ya nani olata. Moi ça qui tourne ma casse nani les noms m'échappent et ça viendra avec le temps, je vous le dirai. Mamissa. Oui, Mamissa Mamissa c'est non Mamissa qui miss. Voilà Mike Duchesse alors bilamba ya Mamissa azola tango ki PD wana bane ko jouer nango la début là on commencé banda 8 poto ça ba toi c'est la Mamissa ta body à ta parfum. Ah non, ce que tu mets dans ma mise ça. Ah mais oui. Donc pour moi là que non, vie ça na débit et on comme peu place commis. Donc place to banana na bango na éviter ceux qui to zako bimana bango to na hier zo bimana ba mama mikolo. Yenda oyeba. Pour makambo ya lobi za muntu alobali kambo ya salaka. Yo ngambo sala to lo bonde. Faut ça diable. Mais ça peut-être pas mon arabinde boza attends ce que va tournage en zone. Atala besoin ma jimbel. Atala besoin ma jimbel. Soit tu as besoin de ma jimbelle bien, parce qu'il y a dans la poteau. Avant que ça c'est un Parisien. Si tu as ma tour, tu as $900. Oh, dans un conflit Parisien. Un Parisien qui est là, mon poteau. À mon amarmandé. Pour ce que tu Caillou. Caillou, côté maï, côté pompage, côté la mabanga. Si tu as Serge Mata, après la page, c'est l'écriture. Vraiment na sur to ba ke moi na poto Serge Mata après la page c'est l'écriture so to bengi lelo lobi solution ezwama ya moi na poto so to na bengi Thérèse 8 étoiles welo ndenini aotinda so na bengi ya José Mampuya salon à London bana 85 akena avion Air Zaire bata poto solo ba alite Souka Masia na Robon, Moroto Koso. Vous comprenez? Sur la bengi José de London. Ouais, biso théâtre. Avec maman pela mukonza elamba les elamba tant que moi ça là ta ki toko na ba fito théâtre. Wala ta en coma. Soki muso azala là ta en coma. On ndé ba bisara yo to yo mondo. Ngamona yebi opposé une valise. Oui. Vous êtes trop sûr na point. Mais oui, je suis sûr de moi. On a sûr na bon ngamona za boy qui est derrière moi.
naza sûr na trop sûr danga kadi vienne que pourra olandi na trop sûr et donc ngamo na kota apena la douche na sukoli mai na pako mafuta na zui forme na niati na trop sûr ngamo na papenya sono manga woko yamba ya koko yoka kombo mwendeni Oebolata te, oebolata te. Si oebolata, oebolata na famille po biso toza wana o tozata blamba ba Lois. Ba Gina Lois pena ya bouton pena okoti na Sedek ba somelo Lois. Biso ba père biso ba kota na Lois. Magasin ya kanda oza ko teka Gina solo. Olati la mobimi okeleng. Wati robe mo ya gilet ya base kitoko boza pied. N'importe quoi. Voilà, maman Epela donc vraiment na bana d'abord ko féliciter le ba bisi biso que non topé tozomona obimi 6 mois na moko ya groupe o sala pe groupe na ye parmi ba actrices que non bazo ça peut fierté mo ça théâtre na kata Kinshasa il passe na kata 6 mois na te bana mazebeli c'est trop bien que non oyo to mo kazo sala fierté na kata Kinshasa na minute oyo je suis fier de moi ndeti bana bana obimi sikasi chukelo mboto na zone na kata église Chuke mo oaze pa modé. Oya modé wana te ya moi c'est mon fils à moi. Ah na zui na église dans wakenda prière na tongonga so sisi prière ayi na ndako to vandi banula ksende ba sa scénario. Gogan suprême. Ouais moi non. Ouais moi nga. Olivia wa munene wana matama wana. C'est ma belle fille. Yekuta salanga bona ko yiba mbona ndako. Olivia. Oui. Mais obi kaza parmi bano ba osala fierté na minute sona. Je suis fier d'elle. Pour yene ngazana mama. Et donc, il y a ma mépela. Il y a moi ma belle fille, tu vas dans la palais chez moi, na lemba. Bango moi na ki bundukulu, ngarmat, anwarit. Ki bundukulu ngarmat, anwarit. Ouais, je vois dans groupe ya massa na ona. Ki kedi. J'ai des enfants, bah ça. Pardon, excusez moi. Ba vanda ba mbalende ko basi na basi ba mbalende. Chez moi, bana ngai ba kai pa na ngai to vanda na palais moko, na ndako moko, na bana ngai. Ba Chris ngai. On se bat ba vanda ko mbamba mabe. Bon bino ba mbamba so vanda ko mbamba mabe zakate. C'est un bagarre zane quand même na moi raison na ye. Selon des tozo que la ba. Yo ko tena sima c'est un bagarre ça songi songi. Ki songi songi tsani ngala lo. Elle a raison té parce que azap na torté. A sali témoignage vie na ye. Yem ça qui vit on est yo. Est-ce que bon c'est un bagarre ça qui vit on est-ce que tout ba boto c'est un bagarre ça qui vit on pour ba sur théâtre ba salango. Comment beaucoup de mutumo beaucoup misé mongune batutu. Mais quand même mazu temps quand même ya koloba que non oh atanga ngo maman mamepela s'il vous plaît internet oyebi que non bato belé beaucoup comme ça internet le rôle à tribunal morbo ya ko samba sur internet s'il vous plaît comme les télévision repère sa message même harmonion sous ezo passo sur internet la duchesse tant que ça ko ba que non bino ba artiste comédien na ba comédien non te nazo zo attend to solo ba et ça ba réalité bato batangi tant ba temps non s'il vous plaît maintenant attends sanga mabele mama pour un exemple bien maintenant atangi combo que no ya bateau que tout bazo sala musala que les lesbiennes tangi bateau nyon surtout atteint combien de personnes maintenant il y a tangi quelques personnes on a tourné naza na poso tanga ba combo ya bateau parce que le roi atteint 10 ou 20 personnes que soit 10 ou 20 personnes et zanaté mais c'est qui important quand même que ndaza que no azu déjà temps il y a qu'autant à quelques actrices comédiennes ou que non bobi très bien que non bo sala musala il y a qui lesbiennes c'est pour cela musala tes sentiments nzota mutu sentiment nzota mbali eza musala les engagements tout ça théâtre soit ça ravine qui lesbienne eza vine sa vie comme il se sent à l'aise yo mona mabende donc pour nous quoi appuyer non mais oui je l'appuie na appuyer ndenga tiki mabe sali malamu abongo le motema na pourquoi appuyer ndenga tiki mabe oui asali malamu asali témoignage ko eza exact na vie na ye eza normal mutu abongo la motema eza normal mutu azali mabe mosumuki abongo la motema lo ayambo la vérité pourquoi ba to témoigner le vrai pour lendisa baninga oyo nanu batiki te balanda yo eza mabe te asali kitoko omoni mwana moko so abongo le motema na lola bat basepelaka nzambe na likolo zo sepela na minute oyo esengotoni biso na motema po nde ba mona comme des garçons ba mona ye bokuta mibombi te abike nazalaki nazako sala boy et ça y est mtazo ça c'est pas tout le monde pourquoi bien ngoka so attends exemple net attends maman epela alors oui attends pas maman epela lesbienne mais so kalbe ça dit que a cité déjà moni
pourquoi il y a des choses tant beau soit tant ya kolandela to landela maloba très bien ya muta soloba il vandi la pona kolandela muta sali témoignage à bien et l'autre pesier quelle est la félicitation que vous pesier bon comment c'est là comme le mission comment mais non mais quand même te féliciter parce que dans d'abord que non ya mona ki mabe pona ye atiki yango mutu soka atiki mabe ba pesa kaye po azongela ngote bo pesa loko bo pasa la akeni liboso bo peseni Menda Zaboso azana posana il y a quelque chose pas dans louange matin mon reçoit quand même louange boni boy ko no pesa 7e boni boy ko no pesa 7e baga on ko pas problème otakui tu es trop sûr de toi-même donc je ne sais pas Sogi Osko ongo benga pour la nuit non elle a besoin de quelque chose ça va benga so azana posa ke Lucas benga benga so azana crédit batelo crédit benga matebu ni libandi moto asi na robon moroto koso donc moi na soka tiki mabe asali malamu eza lokuma baboti pe nzambe pona ngana sepeli eloko asali eza kitoko makasi bao batikali loko batangi biso kasi to landa kanzela ngoti elo ndo otikala eza kwa muta simba kisi ensemble siko muninga tiki boya toke ensemble to landa nzela monama po edisa bo moina pour après ici il y aura une autre vie. Oui, que non, c'est parce que je l'ai bien makasi parce que toya to landaye nzela o mninga po. Na lobla plus réel parce que so na bit na milongoli liyo loko zo ba ke nanga na kati na mitia na kati po yo botema no sepela. Mais siko ko laksanga moi so ngana bimana e. Olobi? Siko wa e comme ya kanda tonde. Te siko ngolo o sanga deux fois. Donc yo ngo zana. E comme ya kanda. Dans lobi lo kaso tunga lobi. Mais tozo solo lati. Ah. Obi to ko kata biso pe ko solo. Ezali kambali solo. Ezali kambali solo. Obi to ba masate. Ezali kambali solo. Te na bito na ba masate. E pelos. Te na bito ba masate. Mame pela. Obi ke oza devant ba fanatique na yo bazo. Non boy ba après émission to ke na yo. Non, exact. Elikola olobi lo mo eza très bien. Voilà, Mame pela. Obi lo mo lobi eza très capital. Il y a José Mampouya, salon José Mampouya. Merci beaucoup parce que yo dans le salon ils ont la beauté dans London. Nous avons besoin de beauté. Qui est dans le salon José Mampouya. Caméraman dans la lumière du jour, émission to continue à suivre. Patience c'est moi qui de longue jambe, moi ça permet de sortir matin mais content. Tigana pe sambote na Godelisha na Lausanne. Bambote no ebele esika ozali. Super Anita Lelo bambote no esika ozali. Gilles Lele Emporio. Bambote no esika ozali vraiment que no louange mata pe sombote. Lieve Manzeko na bien. Bambote no eza louange matin mutape so bambote vraiment esika ozali nazo zelara ndengo lobaki okosolwana ngai ekosala nga bien makasi mingi le nouveau pape de la SAP congolaise Rive Kono Rive Kono mon vieux ndeza Rive Kono mame pedape mukonza SAP do abeta nyonso soki museza lo tinele pa beta on akini c'est une idéologie. Ils ont la bonne. Yo mo zomo na kande na boido masia na robon. Donc aussi ça na zo peso directement numéro 1 parce que pour azoya ko salela service nyarko nani mausolée na année prochaine. Kasi biso photo za la pembeni to lamba yoyo te. Lamba yoyo na boudin. Rive colori déjà message ya maman epela moto ya segisa zo sexa pas zo continuer toujours ko segisa biso hein nyos anti-douage na Suisse bambote no esika ozali généré lolendo kolo blouson na Lausanne bambote ebele esika ozali Nikes Humberton na Lausanne ma dédicace na ngwande ça nga bien lokola na ministre lokola mon fils Welo donc yena moi c'est Ngezi Mavila donc Ngezi Mavila et couple moi ya sika 2021 donc 2021 oyo meilleur couple ngwana donc fils Welo moi na nga moko donc na se pe ma case place ali maître Chameau omoni mame pela ye bino bato beke non mame pela azala tozo atteint ko yo kaye pour que après sa biso numéro na ye moko comme ça pour tozo atteint ko devait mame pela pesa d'abord numéro non parce que bato ba posa ba zoande yo moko en personne ouais numéro na ngai c'est simple plus 243 81 24 26 246 plus 243 81 24 26 246 benganga ozonga moko donc les cadrisha monte mettre en banzame on azawana ya José Mampouya bi salon José Mampouya to kene ko tcha beauté poto za kitoko mambi ya belle femme doit être belle
à chaque fois faut se maquiller. Pour se maquiller kitoko. Ba na London. Kasi ya José Mampuya. Salon José Mampuya na London. Et après na bino. Au moins moi zana Naomi, Noélie, Naomi. Aocha beauté kitoko na ko bozala te Angelou Jackie. Moi si kitoko Mama Louise Otoke. Na koko na ngamo kwa zana Noélie Mekoso. Dodo Tomako na bien bambote no eska ozali tolo balisusu nini tika na pesa mbote mingi na bato tu basozo atanya kolanda émission mama epela tokomo koma na suku tokomo na suka émission na biso message ni oki koloba na bato tu bazo atanya kolanda et puis pesa programme ya groupe na yo na bato tu bazana posa ya ko contacter. En tout cas programme ya groupe ya li boko taper bo s'abonner na epela moto TV. On a chaîne na Mama Epela côté bo mona musala Golden et Salaga parce que Golden est servi kaka na Epela Moto TV à côté bilo pas batute azana chaîne na fier na groupe donc à moi n'est pas si ta ole la pété a ole ngate parce que groupe ali et ça musa bino boyebi Mama Epela na musala Salaga donc kanu zakaka merci bien batio surtout bolandi biso bo excusez biso parce que tozo comprendre te na ngai moko na komo senga mawanzambe yango na zo senga na prophète Konde Paul Dominique Tata Milimo l'homme selon le cœur de Dieu. Nzamba a préféré mutam osa malamu pona basusu. Oazo te liloba nzambe na sembo. Babiba na liloba toujours liboso. Donc nzamba sunga biso botika ko swana sa biso. Botika ko lugela biso ba querelle, c'est pas bien. Bobima na vie artistique na biso ya ba comédien. Bo libérer biso non. Tokomo swana. Tokomo bunda. Tokomo kangisana. Est-ce que c'est pas le fin ou la fin? Et ça souka na biso te bo lugela biso. Pourquoi boko kota na kana biso? Tozakana bino bien. Tous en a bien. Ceux qui boki biso mabe, bo benga biso bo lobake no to ki bino mabe. Po biso to linga bino kaka po 100 bino boko s'abonner, te na ko s'abonner. Na na otala bango, so bino te. Donc bo tala biso pena makasi, to linga bino bo longola molimo so nsaka biso. Ba ba koti makam na biso nzamba limisa bino parce que petit conseil pour nande. Yango na loba wana conseil zate merci 7e baga eloko salichela tout badi. Moi na muluba ya kan lengelas. Wakande kesh babi chidi bibi bilengela. Voilà, c'est un muluba qui se respecte. Babi muluba oyo ayambola la vérité, c'est mbaza libéré. Hein? Nzambe pas libéré, oza libre, Roba la nota 170 mibali. Bongo yoka. Masia na robo ni ala ebisio. Ba retard no so récupérado. Vous comprenez donc merci beaucoup Nzamba Sungio. Biso ba auto tikali na ozonga wana. Biso ba auto tikali. To rejoindre cette. To rejoindre cette to bongo la mité Nzamba o sepena. C'est pour ça important, c'est ça ba mvutima. Et le moi danger kuna teni non. Voilà to bongo la mité ma. Non na tiko lo batte so ko katanga micro. Oh le ba nango no lo batte. Nani na boka banu boka wonu katanga nani na banu boka wonu katanga micro. Et là top nzoto. Nga pena na lata ngopenzoto. Ya pena bulo na yo. Eza cop nanga. Na sepela kanango elobi ata mwana mobala muke. Mon boulot ko na. Innocent bi mobi. Na linga kayango Siko lelo no sepela mikolo bi na filabi. Era kwa janango bino boye bite. Sekele na mutema na koyebisa moto te. Azanero kwa. Voilà. Azaliko ya mobali nanga naye bakatata mwana nazula nzoto naye nazula tabato ya ngombe yango wana tozolobela vérité fo wakasula tata bana nayo chéri nono na mbonda oki makambo na baki moroto kosona komisa vérité po masie na roboni pei amoni yango batiaki teme bazute Badui, c'est la vérité. C'est simplement bandi magate ya motako ko ba vérité. Mais c'était mes bagarres. Merci beaucoup ma sœur. Merci beaucoup au pensionnaire aux autres sous valeur à moi si. C'est bon. À suivre non? Voilà, merci beaucoup. Tout comme la souka émission la biso tika na profiter de l'occasion à couper sa moto. Sandra ma belle maman, Sandra ma belle maman. Sandra ma belle maman beaucoup. Moi ça m'a les sages. Donc hier mutaza koto ma belle nyos, on tient ma belle nyos poli na maiboy. C'est Sandra. Sandra ma belle maman dès que non si sera émission directement na zoya pour que na mona yo tous attend ko solo la et ça la beba bio solo. Hier solo la né mona maman Olive Lembe Kabila. Simple doux. Maman Olive Lembe Kabila, maman nzo mama. Sandra siko alanda ba idéologie à mère prêtre. Voilà, merci beaucoup. Merci maman Epela. Na ndenge au
au réaliser une invitation à Biche. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup à Ndeko Nangai, Tobunda Rapon à Moussalo. Baby Sam Moussalo, vous êtes en invité. Donc merci, vraiment merci. La bâtiment sur Bolananga. Bolimbisa, et Bolinga Bisso. C'est simple. Il y a des choses. Bisso peut être Limbisa, peut être Linga à la Bino. Bolingo, équipe à placité. Mais na retourna, Bino au Pesangéano. Na verset ni bapesa âge à moi citoyen mobile pour balana. Merci. Tachini Tango depuis Luanda Bambote Ebele et Sika Ozali Balbi Sakaneno l'international, hein? L'ami de mon grand frère propre Matou Matembo les monnaies les plus chers livres sterling, l'homme qu'il faut à la place Bambote Nabino et Sika Bozali Tolo Balsuni Tikana Bagi Sambote Moko et na maître Moïse, les grands saoudiens Nakata Luanda Bambote aussi à ndeko nang ba yango tikate tika tika vraiment ko vraiment tika ko tika pesa mbote na Karine Zola hein mwana mwasi o asa ateka ba couleur malonga soko za na posa mutuka na yo vraiment ezo couleur ya malonga parler na yo ezo couleur kitoko la beauté de la maison et la beauté de la voiture. Voilà kende pa Karine Zola juste ezali Zola Karine au peso bilo kitoko. Voilà. Et Salina Kitalao de Pedro Nakati Yangola Mame Pela. Angola qui Angola. Voilà na de Pedro Kitalao. Voilà. So comme on a en tout cas ko couleur kitoko ya mutuka nayo. Voilà, merci. Mbote na batunyo so bazwa kita kolanda émission. Tikala pesa mbote na mwana muluba moko Joseline Chama kana $50. Junior Fioti Nzanza mwana Junior Fioti Nzanza papa na Kertiti. Badibanga Sandra Badibanga. Trésor Kinyambi te quand même. Bye bye, à la prochaine. Sandra Badibanga beaucoup. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Y'a mon banam des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et Solandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et totalement. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et Solandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Kunaga na za kuye biso Kunaga kile macho kineko Kutala na biso Avis de public Kunaga ko kile macho kinde Parce que le long de ko Ils en effet Parce que le long de ko Toko se fait là Nous me couper Oye bunega vie de public Et binga kia Bamisi